beta calcule ba patron so mona patron nya kufa ba tia des certains ya réserve ba mengo la tia kuna kolo budget o mona wapi comment mo sombi banda ko mo beti tolo ngola kufa ba luele sa de fête nyo sa sombati ati skolo ko mo tikalina nani comment ndino kende li felo na bo mengo ba betele tolo mais aucun le côté mamena mawa tikana zata pauvre ba wolola nganze mamona kia forsaki yena mwasi basuki awa bana ba kokola na ngate soki na kufi boke ne pa tata masemba mama leki o azamba kende wenze koma biteka te kongi onginda oh boniko alors bana maka mamike kolenga pona vite o ya ke tombola na ke ville balati te balati o ala na toko na ponche ba kolota te yonda kwa château gominga kana ba bana manga ezali banda Congo o mati avion ke mikili ngana mati balinière voyage te voyage o changer ba 10 000 $, ngaka ba 5 $, na ke changer pas changer ba aki na $. Na kosi o tshembo na banki ngana poche atini na bombi $20 mkemke na tuti banki te banki soko za ne côté vivre na humilité kozana komikitisa ba jeune ki sasa bazo souffrir mingi pa balingi orgueil ezate azo boudé mutaza na mbongo ozo boudé ata so comprendre ndoko na bino mama lobite poni botala ya na bino te kuta pesa ba tumisala o ngana ko na sala nini na yebiete a koti ne kira ba camarade ba beta masolo projet sa mbongo loko ba melaka soki noir soki masanga soki nini ba kota na ba no polele eloko wana soki memana kisengi kotika la zoba zoba penza nga so na piaka ozala nani oza piringa oh nako sopani ajo komi nango wa muto kobunga makambute okay mama na opeso conseil sérieux bayi ba mbongo bayi bo bilamba mais kopia confiance ne bate inyo sote bipesa pesa ba kotenga miso vie ba ko bebi selo makambu ba ko division na bato bozanga na bango proche likolo ya mu na ba no habite na lobani est-ce que ta la bible mate ya ninyo ekabola famille mate ya kokabola famille bozui wapi soko yoki yo moko soni ba ko betele maboko po boyo lingi minene lobi yo kuna ekochola yo ndimo tanda mabawolo lobi ba pesa rezo pe bimiselo mbongo lo ke bataki sasa parce que kisasa orgueil teke kopo ngai surtout ka soka solo kana bana basi yoka ndenge barsa pona kilo bina lala kita bien réel swinga ya bololé oza na souci à vie na bonde ya match o sauter imana o sauter vite o sauter renaissance OK quoi na mboka pote tali yote ngana beta ki mosi na ngakuta ngatuna kinga bololé ba congolais maman nga mfutema o ya mfutema na ko sauter e ko tikala ko kotela ngate soko mwana lo bible bana beta ki ja winner to Paris foot na kati na papier na regretter ya match Congo na Nepoli na regretter te. Et voilà mes très chers amis internautes, bonjour, bienvenue dans votre chaîne Vérité Promo TV. Avec moi la vôtre, Diamant Noir, merci Zaina, la selle, Babi Diamant Noir, en tout cas. Merci d'abonner à tout le monde, s'abonner, vous bacs, vous tonnes, vous vimba, et là c'est vous ensemble, tout ça toujours moussala. Bienvenue dans votre émission Vérité en face, Vérité en face quand on le bat vérité. Les lois na kitimba, on a za wap cabine, bon on a simaneza, tu as pasteur John, vous sengez, vous sengez tellement vous l'élève, pasteur John a l'actualité tellement cambosé à kolobele belé. Tu as pasteur John, babi toli a pété base. Babi on est makambu quoi donc pasteur John tozane to meka ko sola actualité de dominer na mboka en suma sola tellement belé à ko sola mais avant non je n'en pas un grand merci à aimer le wa ba pandu pour Saint-Esprit depuis quelque part grâce néné toza bon quand toza derrière la caméra à l'BCBG Moussa qui toque ma casse Montréal les fenêtres mon con di fenêtres babi talrayo Moussa qui toque en tout cas là je dis un grand merci à commandant Bellon en tout cas un grand merci il faut dire Kalunga un grand merci à bon le bogo la race noire allez BCBG fongé dans caméra en bas pasteur John base toujours toli à péter pasteur John bonjour monsieur bonne santé qui tokando lobi 5 sur 5 iratakate nzambe mawanae toujours continuer pasteur John en tout cas na ce pays comme makas comme on a bien la bioti da qui toko na bi ke wana ratate te nzambe na grâce na ye tous ande moko na tombola na ville et que sanité nyose saka ilamba pasteur John mboko mon mboka etambola ndeni mboka na biso ba to côté 2022 mboka etambola ndeni pansela biso ka au moins na loba so na bimboka etambola mabe na 2022 musu babongi so mboka etambola bien tantôt na 2022 musu bakwei so na bi 2022 za année moko nzamba pesi biso makasi na nzoto musu bakoti hôpital
Et ça comprendre. Si on a dit que comprendre le bas. Chaque année, yeba yango banda lelo. Mutako bongisa yo nanga isa Congo te. Mabela Congo nde repese biso kimé soki bitumbeza te to s'exprimer on nzamba chaka te na biso bi ebima. So comprendre madonna na lobeleli. Ah. Bokoma na niveau on comprendre que kobonga na yo tonga eza période te. Makambo etali période eza ngongo nzamba bombela yo nanga en privé. Ngana ko forcer na 2001 mais nzamba ko fungola na 2019. Les deux se comprennent. Moussou super l'air coquille ya ko pambola maya fa na nunya so banano ta eza na. Les deux se comprennent. Si qu'on a fait ce conseil moko yo kanga très bien. Est-ce que oyebi ke batunyo so bayana mokili nzambe yebi bango me batunyo so nzamba cha bango kate? Oh, makambo changer. Là développer. Très bien. Au moment de ça, mututu ayana mokili nzamba yebi ye. Okoki kozana mbongo ebele epa bato bamoni ke muto nzamba pona abonga na vie yeyo. Okutana bate mususu babite nzamba pona ke ozala mutu munene. Or pa nzambo fraude oyeki na kote mapambo lito oyibi na mukili. Ai. Te olima. Nebite andanga bien. Mutu mususu ayaki na nzela nzambe azwa batamukili bache kali baboya abonga. Wane comme la force majeure ou bien nzambe moka tinda na kanet cho pesa ngona nko ou bien na yope kucho makamuko lela na makamu nzamba achaki moya chimba ezate o kabi mapambo liyo moko lokola eza undenga kabali pambo lipaja pa Jacob landanga bien ene bakimisu nzamba tinda bango ye moka o soko lingyo pengwa akolandela becho fimbu mususu nzamba chae apengwa te ye moko mibongisa. OK. Batala. Na ba no frère. Ba sala nzambe mususu ka linga pengwa na tongo na butu nzamba fertilier. Ke ba oza yanga ko tongo kende danger. Et che ko banga. Bien. On appelle ce conseil. Age komi nango. Wa muto ko bumba makambute. OK. Mama na appelle ce conseil sérieux. Ba iba ombongo, ba ibo bilamba. Mais copia confiance ne bate inyo sote bipesa pesa ba kotenga miso vie. Ba ko bebi selo makambu ba ko division na bato bozanga na bango proche likolo ya mu. Na ba na habiter na lobani. Est-ce que ta la Bible Matthieu ya ninyo ekabola famille. Matthieu ko kabola famille bozui wapi? Pourquoi kozanga na ngeza volonté na ngana ninga ko bimate na kota vie na ngaki kumbi ba ke ko selo no ko da frena nda. Pourquoi Matthieu ya boy? Comment muto ngindi ba mona ka danger te pour la rater que ndengo ngindi no ka saki prier na ko batama na mboka tindikelo mapamboli e yakate na loba na yo oyebi ngai nde na yebso vérité moko yokanga omoni batu mingi bakena ba mboko tolulaka ngana yebi bandeko bele ba komi na poto lelo bazo pesa lipa solution na ba famille bazaka négligé na kisasa akola tangate akola lokwa mutu moko délaissé agofana ba famille au bateau batanga bazoli a bien yesa lokwa na famille mona bitinda yokanga très bien bambongo bazali ko zwa ba argent de poche ya zwaka te o ba lokota lokwa ko tikela ya so bomba ngona peta comme sango ekonzo économie ndanga bien et puis mukola koma kina ba 253 c'est ko tala te to famille moko ko fana nga ba oboya nga te me ko vive na ngeza na zo cholama libanda ba ko ba te na za mwana ndako me na kati na so mwana minga na sima njana ke na kende a forcer à voyager mon femme au Mbandaka, Équateur, Angola, Tchad, au Brazza. Tant que tu vas dire, Zoba, qui m'a dit que je suis mayele, te. Totali ko gâté la famille n'était pas ok, na français n'était pas autant gâté ko bonga na vie. Au quoi na famille a bien aussi si quand je suis musulman longati. Est-ce que vous avez poyeba? Bango ba kende ba Brazza tant que kende na Brazza kende Angola sali 3 mois so yimo na mois sur banin. Akesa kindumba. Aboy vie à cause de quoi aboy baninga andimasa indépendance ya yemoko a risquer vie ko chai moko na spectacle nzambe memanga pesa ko memanga na mona clair na vinga mona so kimia na bikenda so bande ko teka so ko mema etalio na ngati asala 3 à 4 à 5 rien mais bino tanga kina bani tala bolo la ko tatanga te akosa nina na vie oh na biwaya na ekala na ngolana pa azwa ticket ko viser boya ka intellectuel na bololete akomi lo na poto kaka na musala ki bolola tanga te bimema mema komi na budget boko mo senge mbongo na téléphone atanga azangi misala sengi fo yumbo mbongo ekoyebana so comprendre makambo na loba na on peut so conseil sérieux
bebana na batu tout mais ko bungisa yo na confiance na nzambe te yinanga po na piaka menga mona sentir que piaka na nga izanga te période na ngande komi te na ko sote nana en tout cas ninyo ko bisanga nga ko lekanga nga moko kolonga na zakana yo ko linga nga ko lekanga moko boniko na to so comprendre yo kanga très bien conseil gratuit on appelle so bandalelo kende église bate ya yo mais passer à côté na vie privée makamna oté voilà comment yo ça moi si obali to boti bana kate tata ya yo ni nini est-ce qu'on a message oté mutako talola te ngana bana ngato ko talo lola batata bakima ndoko sama bana malonga ko bomba bana boni ko message transféré tata ba faux suivi habité comment on se comprend très bien au 2022 pays passe collier passe bitumba partout souci au bel estomac na longola souci batu bakanisaka ba fulmiti baleka muke bakanisaka te bakanisaka makasi jamais fulmi abotama yemoko force na babana kasi batata masi mando ipo ba mema biloko kolia pe eza pepele omonaka te ke fulmi soko zwi bango 10 fini bakokufa pete mais comment soki basangani 15 ebemba musele kete ya kilo bamema yango na facilité kete ebatami force wana komema plipapo nzinzito pese euti wapi union fait la force biloko ya mokili soki etei biso te ya nzambe tokocomprendre te comment tozolula tokota lola sa toyeba makambo eza na lola malgré toute promesse awa place toza ozokoka te ore balakisa oyo batiki yo bolole nayebi te so na bi mabe awa esika nzoto eza nakoki te botransfere nga na boya awa nalanda oyo okuna or okoki komema bible soki okoki mokili te okopengwa mingi naoloba na yo ndimanga mama mema bible sa oliaka okoyiba lipa na ndako na sere oyo mondimi oyo frère oyo ngai te nzala mais soki obi kobeta kopie mike mpona kopesa vi na yo sécurité oweleli bomengo te mpona kobonga tikela nzambe apusa yo mpona kobeta kopa kobomba yo mutakala ezala na piaka zala yango moninga bakopa ba 500 famille fa na tsolaka te ye mokolo be mwana moke azotinda ye atindinga mpo profe opianga mbongo eza na kati ka pamba bakotinda te na kobeta mbata bidi naoloba no polele bateya bino bien mama nga tozaleki na nga soki obali na komikitisa loko komi koko na nga sakana mama nga beau-frère pende ya jeune petit moko moke akoza na ba 23 ans mais nakomisa kwa manager na bima lokwa joueur moko azokomisa lokwa supporter azokomisa attaquant naketa petite sœur bona taka bochele me fufu na faka bobo faire akoti petit etindela biere atinda inga biere asike mutaye na mbongo bandika bofa na longola yo tina famille atanga kombo na otro akomi manager nataka bofa vokende kokende te fose elanga na ota mtu mona koyokanga aumela yokai boyamba e bien ese nataka kili tokona bakicha pembe na moni ndako kombo kweza na divon tefa mkongo koma na komona ngone esprit ya plasma na olo bana yo nasuka ka $10 mama tawo na osiango e big singa combien de jours na opeso ba programme ko longwa na tala soko za ne lokote vivre na humilité à cause na komikitisa ba jeune qui sasa bazo souffrir mingi pa balingi orgueil ezati azobude mutaza na mbongo ozobude ata so comprendre ndoko na bino mama lobite poni botala ya na bino te kuta pesa ba tumisala o ngana ko yona ko sana nini na yebiete a koti ne kira ba camarade ba beta masolo a projet sa mbongo lokola melaka soki noir soki masanga soki nini ba kota na na no polele eloko wana soki mema na kisenge kotika la zoba penza nga so na piaka ozala nani oza piringa nako sopani ngako na sai piaka mwamusi no tama mtu mazo tanga mbongo na ndoko msoko mtu moko na yebi yo richete awo bengana kwa muibi ya yo ni nyalongba longa osaka befa nini na otala ete aotanga na wuche simbite na zongi na kuche na rabis aotanga lokwa ba 35000 ba 500 mama tale bele musilo kole kweya oyo kweyi na se na boko kenenga bita ntoko bosa na leki mingi atiki yonga na yebe na bikendeko tala fe ba valeur ya vie omoni bato mbe na exasa babali abiti na balelite or kotia zeme za mama na engagement koleka kuti kokende compagnie naloba no polele okoke compagnie osakani balongolo ozongi chômeur ozongeli fufu chez bino moi si soko tia zeme za bagarre ya vie
po yo moko nano oza challenger ya yo moko te mais okotya mwasi batwise mpo mwasi wana atiki famille na bango lokola kisemi na yo komi kodépendre na yo ti mwana botama tata na ye yo avant transférer pa papa bota yo fo yo nde ozwa na engagement na ye yango moni basi bakoma kofinga bino obotya ye mwana meso bandi koswana ozomona ke otya ye zemi ya ofele okotya ye na compte fufu otondaka te okaba ye shebi nalalaka na baleki na mwasi sikoyo opesaka mpe mbongo te mbongo ozotinde bitinde ebele sikoyo bajini na cri na kosenga pa yaya oza na cri moko tiki tere mpe amemi fifa ya o libala nene vomi na tula nakose te ngai nakosekola te atoye na pochette na kobwaka basi bazomona mabala boye ngai libala makambo makasi okoya biso ayaka na solo akwiti ebele mbongo moke tala explication me tala bana lokola ordinateur ayebi kopesa bana bakombo awa modèle piaka bana bakombo mpo sa oseke bakisa mwana mosusu totala kombo kopesa oui nayebi natala nayebisi yo yoka ngai omoni mboka oyo mama epuis ngai na ndolinga mwasi soki aza na zemi te akotongola ndenge mabe mwasi soki aza piaka tika ye na zemi mpo akima libala te so eze mekomi ya 7 mois to 8 mois wana te opesi mbongo wende te 2 jours akofanda simba elamba moko azotonga esilaka te azotongoka na komba na ndenge ya bien wana azobeta bavoisin lupango aoloba pema kokende po eze mekomi pembe na kobota makolo vimbi moi mobali na ngai oyo elamba moko azotonga esilaka toyebi yango ti sami ilamba lokola tricot moi mobali na ngai oyo bolanda ete po toyaba azalaki na mbongo po azobanga so na benge na sema kotu mais soki azali bomo pla kaka nakokende turo na kolongwa mpo libomo eza pla nde nalete deji nga mama kuku nga mofona akende kaka mpo bamama songeli baza mama totali yo ndenge oyaki na sante eza yango te mama elongi no ezobunga basi yana batonda na mapango mabala mingi ekufa bamama lopa ebele nga mpe mokomsi nataki mwasi na nga zataki tata ngabi mama ya kokima nga mwasi ataki tata ami baluki atali nsima simekomi lokwa pine sili mopepe ezokita mama libane moko azobongisaka mingi nde mapeke nzala etanga misaka mapeka mapeke kebe liba ntomona sa mitoka o nabakisa esu mwana mpo bademarche akokanga bisaka ki na satuna tiaze mboka oyo tala kongo eza bien kongo nayebi so mboka oyo eza na bafra nayebi soki kongo ndenge ezali ya mama na ngai yokanga bien nini ezobetisa yo nanga libaku mutu aza na kongo ozowayawaya na nini yo mutu osenga mokili te mutu atya o nzambe mama so nakomi place wana napesaka nga foti te nasenga nga te bapianga kopia omoni nga na nga toza mibale na kati ya moko todefendre moko na bano verité bato mate bakoka comprendre yango te tala je te dis devant Dieu nayoka eloko moko somo te nga tuna mona yango normal nga soko bimi piaka obimaki ozwi te kopesa ino foti te osali devoir akobima nzambe nde otikele nyongo est-ce que oyebi ke bato basambelaka te bakana mpamboli mpe makasi koleka bato bapriaka po soki ozosambela okomi na bakonti moko fo oleka na makambo nzambe alingi mpo atindi yo mapamboli po déjà kombo alatisi yo alingi te na miso bato misato esambwa mais soki osambelaka to deja eza ya satan omata okita soki otosi lo ya natile akopesa opoza ya batosani oya nazoba nokue omonaka te ke soda asambaka makasi koleka civile mpo oyebi déjà lwa makasi makambo naloba no clair nzela nzambe ezalaka un mpo na kotuna bomengo te soki osambeli mpo bonga okosimba tushi na karo kokufa pauvre sambela nzambe nde mpo kota lola kobonga eza sikoyo modele ozali awa tous les cas na kobonga so permis naope so conseil kobonga ebandi na mutu soki otanga saela classe soki otanga te kima mbango soki okimi te beta bale soki beta bale te luka bitumba oui comme boxer okota na ringi mbongo ekobima soki esimi te sala karateka soki esimi te ezala biporapora ndenge mpe nazalaka porter nakosi natomba natya na kingo mpona luka naloba no banzela soki oyoki yo moko soni bakobetela maboko mpo boyo olingi minene lobi yo kuna ekotyola yo ndima otandama bawolola lobi bapesa orezo mpo ebimisele mbongo eloko eza bataki sasa basi na kisasa orgueil teke kopo ngai surtout ka soka asolaka na bana basi yoka ndenge barsa ponaki lobi nalalaki ta
Bien réel swinga ya bololé. On a souci à vie non bonde ya match. Au sauter imana, au sauter vite, au sauter renaissance. OK quoi na mboka pote tali yote. Ngana beta ki mwasi na ngakuta ngatuna kinga bololé. Ba congolais, maman nga mfutema oya mfutema. Na ko sauter e ko tikala ko côté la ngate. Soko mwana lo bible bana beta ki ja winner to Paris foot. Na kati na papier na regretter. Ya match, Congo na ne Pauline na regretter te. Nga pole ko na regretter te. Pona ya mavanga, na ya bagi da mavanga ozaka mavanga. Temi longolela awa poto boya kimia. Tendo lokota ba 14-0 bazaka karawana. Modèle équipe avec le mondial. Maroc. Bajo ba kiloka ba machine à violer ça yo pédaler zo raser. Violer maso sali punde katani chaîne exécution du sus. Bamboko. Oyi ko za congolais kwa lisuma. Nde ba chenga fufu. Ba chenga fufu nde bimisa congolais. Congolais za kana mvute masali tam. Mama, on appelle ça ba conseil sérieux. Ndengo sana. Vie eza ndenge nini yokanga bien tango bandi kopo yo moko yebi ocholama bapuya soki bandi osimba osu babisaki okende ne bandi bakomoka zuwa soko landi bawa pe bazo bano tala foge yoka siko makamoto mezoti etinda neti libala kokia libala mobali pale kambongo te kokende libala te po kiminza na ndako tango omona kolia eza yango te omona kena lingaki mabe okoma komisa misu pe pembeni e alata aliasi masali kindumba na bala na esengo te na bala kapo na piaka tana komi na kime na komona siko bagonga na lingaka na opeso conseil mobali pe ko bala mwasi te pona kanga te bala mwasi moto metindi na ba no frère soko lingaka ya minene anatande bazate ko benga mikete soko lingaka ya mikene anatande bazate ko benga minene te na ba no clair libala za quoi prince Prince eza moko ba chauffeur na ba catégorie camion différent. Olingaka keti to jeep to remorque. Pona yo me permis moko yo zawa. Bikumba kum. Asa muneza mukie. Na okamwa. Sopo mani kama sa komi. Wako balanga bali kaka. Ana nostalgie. Bikamoko tulisa na mutema seke ni komiti. Tam conseil se kozonga oboma libala na linga mwasa boete. Wako balanga bali kaka. Yote. Na ba mwasa boete. Au bali danger. N'était-ce pas comprendre? Faut pas la moi c'est oui, na moi n'a $10 na homme. Donc on met la famille na lingi ba quitté. Oui, moi ça bien. Azo pexo déjà ne bandé. Bino mabe bino ba si mobile ça azo pexo $10 20. Yo linga masangate. Tango kuta na kata bara binti $20 personne sur la quit. Ozo la kozambongo ça pexisa masa na sanga. Tango comme na libala zeme koti on na quitté comme trop tard. Berer na bino. Nalo mamino polele. Fia eloko nyonso ezaka na exercice. Même avant de venir na stade, il faut pas me connaître entraînement. Si on beti ben entraînement tu es titulaire na stade. Libala avec na mariage le kana fiançailles. Nalo bana bino polele. Nalo bana bomba kate, faut ça quoi nganga na sela ka ba chel. Oh, oui. Parce que je n'ai pas chel en mi bonde, mais ça on bien. Na bango pona ko flatter bango te. Na boya kindumba me na lingaka bandumba. Oh, oui. Basta. Na lingaka kindumba te mais na lingaka bandumba po bandumba ba batroko langa nga vana bongo na motema CV na so ba betro ko piquer crise na ba no polele na mo santa utalo la sambela zate to te na ba danger comment pas na ko mo sambela na mona so muta koti chela koti na mini ah wate ba me rapasser te ba zo yo wapi muta koti na kwit to lingi so masanga non docteur ko tala ka mutu te so ka uti wapi te le bananzamba changer docteur aza lokola mutata uti fulu liboma soka ye kotuna ta simbela kisi wapi aye na fièvre ko batu nyonso bete tonga bika songa fulu OK so moi docteur ko pona bandi hôpital eza faux to aza faux docteur ke bana belgique ko misa bandi mi ko musique kako ba ya terre ande ba bango misu sa terre raté faux moteur jamais vrai moteur côté mana ko lobi l'église ko batu ba yete moni batu ba l'église ba bata satana faux pasteur ngana lo batin mukolo nzamba ko toucher bango ba osani ba koya ou bien message na bino so bala na tena makamba sengi comment mutazana pia ko zo teke kanga mutema na pesa na crise tondi sana no libungu bango d'expliquer ko yoko mala bote yako ta mutu pia ko ça blocage yango ya nani père na biso afuta makate pour l'état boya ko pesa mbongo par exemple arrière ko payer soki 30 mois mère allait ça biso ba dikunde to za to tonda raté nataka que ça faut ta mère te mbongo ndeso bimamu muke après le bon et ça enfoutement na nani biteya te nalo bana polele makamza folo ba fotalaka mama
naloba no clair soko yebi to kopesa mutu bipesa pesa bamfute yo Kongo yana motema mabe ya sang yango moni ba projet na obomba kango na motema tambola kana koseka otondo tonda te kote balingaka otechelo nyama po mona ko zokelela nzoko nde na kati ozoseka ozosepela c'est ma vie naloba no polele ya to na lero fo discrétion le wana beso judi de la na quartier fo so amasanga po betelo maboko retourne sa ba camarade mauvais mabe ko senga sengo lwengi zaka msoko ozwi nye moi sino la mbali bosa baninga te otanda bana lopango ndire ONG kabila bango mo kolala nzala moi so baninga lamba zira baninga balambi si malambi na retard po bachaki mala lesité oui et puis moi sino so lamba pesa bato pesa lopango muko talamir simbe pepeli ate zimo to kosaka ko ningisa po boya makambo na iba technique tout ngako lambo ezalo ko muke et puis ngamwa soko tselanga biloko na mesa na lete ko fongola ka mi fini ku bana ko ba kekia wenza 4500 ameli 7000 mo damio ameli 7000 oui nandeni ay baka remarque mama camion ko 20 mécaniciens ba camion kana démarrer en panne na dialogue condensateur et bébé vous taba bougie akosi vous moteur a bien mais radiateur on dirait ça maïté ngane na ibaka eteli ka fufu na ibaka mando ya kosinga mando ndo ko tsambongo na carte likele mbana oui mama epesa mine mibala manevre yango moni ngana lingaka mobala za likokoto te nga so ko pesa nga rapport à moi ça fana juger moi si fona tout mobile bo vivre ndenge nini c'est bien Barcelone yo moi sanganité yo a patienter ti alembi présent mibali musopa tinda moi si wenza zo komele na papier ndira ko bunga ko soma ndembi ya machuchu te baluka pa na sima kota wenza lusa kote bakamia fufu ezala ko ndenge matana homo piko si na 100 francs et bébé saka biloko soko za le boko mabe biloko na neberte biminga ngai bichacha Maman na lamba biloko nakana mwasi moko azaka volontaire yeso na pesa ka 4000 wana biloko lokwa 9000 asomba ka fufuka ya bikedo akenda pena camion telemi bakiti basaki ya fufuti esili bazwi kombo bazokomba bikedo etikala na suka mutuka e balana na ba masangu soko ningise za avantage ma soma masangu écoute masangu na kati oh quel mélange donc ça moi c'est wapi na zonse na mabondeli aya oui fufa mpe batafu na makasi te po kutanda mabele za kateti soko nyefuna be suka mela kaka po mabele utaki na mabele zongi mabe nzoto pesa mabe basangana na kati ine yoso mabele tala na ai bisa bare mazio tala koko na Kongo za volonté soko mi lingi kokola soko lingi te kokende akufa na ye na kama kama se pesa 5000 oh wanzana ko sana ngo nini zongisa ngamona ke malewa 1500 malewa na liba na 3500 o akoli mingi lamba so boko te bozeli mama abino wana mwanga so na sengi ba prince ndo bongisa ndako pesa soke papa chéri na koza na prince te oza mutimi obi tournevis kotonde comme singa bisimba simba locataire ko mikolo ndako na kutuma kama bulu pamba podi bumeto etondi sakana nga na pesa bare ma weza mboka foko yeba ngama se ko monela ngata botelinga bana 10 so simbi toke et puis ngaso na boya kana ba na bana oui na solo oui wa kasba so se bango po inanga na yebi sakana na pesa na zo pesa ba pitala nga na sekina est-ce que na boka koloba tala omoninga na hotel original vie eza pete na boya na kotsanga moko nyungwanga po dia na yaya nyungu nzoto bapesa biso kolo mukila ko reklamango na suka problème nanga eza boy na senga ka muto ko ma patrote ko lula ka bomengo te lula nde musalo ko peso mbongo obomba mate ya nini bazote ya bino oko koma motema moto so moni muninga témoigner n'existe comme na poso te o témoigner faux ngana sambela nzambe pona bonga te na lobango clair ngana sambela nzambe na kota lola métier nanga ponela nga yango na lobango clair ko bonga siko ezande makamuna nga ona zozwa soki na bateli lobe epusani so pe na silisi ezaka ngane na silisi où est le mal aboniko
na bana makama mike tala oyebi bate ya lelo elekelanga mama mama namona ba frère bate ya banda makolo ti lelo ba matate baka na ba bis abeti 20 ans na ministère na bis abeti ba 25 ans terre kana église mandalala n'est pas dit que oleke na grâce ponza matomboli yo yaza na grâce na masukisi wana po bible lobi mutaleki muninga azate yo komane ka ndenga terre na wenzana l'équipe seki na koseka wana tantôt 1 2 3 bazo bongola ka mitema yo ça si campagne na stade batu batondi plein nde batu batondi babi mosala nzamba munene yeyo o kama mukola suka oya bande ko telo kwa maseki akoti batebele koleka yo nano mona te biso to bisi batu mbata ba carte aboni ko tolo ba petelo batu nano mona to menima mata mame biso to nite ko kancho ko mbenge ko ntonde bango to ba futi bati ke fo yeba ko na loba na ote ya yo sagesse na mukidi kolenga mutu te pesa munyo so respect banga muta commission lelo ko sambela nanga eza mate ya pasteur te nzambe na pona nga na âge na l'herbe koki batema koleka nga bazwa grâce te ebele Jésus ayaka atema loba misuba yoka kutu bayina makasi so ikolo mukila te ba yoka ite bongo ngekela munate muta yoka na nani bate ya binoko alors no clair na ko sa te pasteur apengi nga na lembi ko sambela non na sambela pona pasteur te na alors no clair na yela yete yende na soka matia na epe fortifier nge kubisanga me ko ndima nange ko leka pe ya pasteur même ta treme te yanga menga na fa na leke na ko ndima fo ko yebat ko lenga nani yo ntiko koma mpaka basomba rango Jambongo tchaba million na banque selo nuna nzamba ko disqualifié na 55 ans oh ne bela mbongo na banque combien ba kufa bo na matia obaba soko ngindi ndo komi na kimia ebele baba millionnaire likamusu seleke parce que komi bo matiki mbongo akufeli nini comment mutatiki mbongo vile l'église bozote skeba na passer soko zote makambo mbongo mingi na olo bango awa passer atia ka mbongo mingi tala bien asu na nzambe toto sansa bichangi awoti abino bible sansa makambo na sima je te dis vrai vraiment ça la nzamba atia ka ministère nzamba pesa to bongo sabatu mitema oya ko pambola yo na sans faire di frère yango nde makambo bongelela yo Elia terre na bible mtalesa corbeau mazara mo nzambe réputé Mosa nzai moka bikisaka muto député kala anga pesa bambonga boy zonga na mbongo na yo geasi muto lokoso azaki seconde passer muta politique apesi mbonga boy alandesi masima biba tininga na sani nazwa abela lepre or lepre lelo l'église ça va passer à lokoso mari kaka après des fonds pesa na Christ après des fonds lundi dimanche ya otinde biso to sala te prier na yo ko bota misala te na telema kana compagnie babenga ngate me na pesa kama mabonza na sala nini aboniko église ça témoignage forger auto polele na pexi mabonza te pesa metara matani ba ote yo so kutana ba o ba komite ndambelo kwa Paris foot na winner retalio na bana yo te ya bandimi nde courage abo kende bolu kwa misala chamu kongo na musala na nzela passe ko sala na kanga mutema nzamba ko sa akosala soko zuya ko pesa ti bozo pesa offrande mutu na mutu témoin ndongo ozeli toucher mutema pe o pesa ngana ko tema na pesa $1 bato amoni ke mutapesi malamu yeyo ona vérité na ngindaki na 100,000 ko pesa fa na pesa 10,000 fa na pesa $1,000 tana pesi 50 bomona ngo bolengi ngana yanga no tamboli makolo oyecho bina ko église mabona ko église maboko pamba te o boy ko futa biso tamboli makolo po après maté o pesa ta 1000 francs ya mabonza tamba ko mona pesa na kitunga bino mikolo be kala mbanga yo ona vérité mutapesi malamu yo l'église alelo so yo kinga na biso vérité bo changer ministère na bi appel pesa bo so kité hein appel na bino komi ndenge bi basi nde ba pasteur ba ni basi mi komi ko lula makama mokili ko le kabandimi comment ngana ko telema national ndo betela batu masola makamna jango na ndako ondire utaki batu apesa ngaka bandimi ngo bango wa mettons ko telema bandiko te bandiko yo na ajo sala ka boy ngako tuna 24 ans de gens zamba sala kinga bandaka kala yo so bima spécial ko le Abraham ko le Moïse boniko tibo ko wela kicha lola na paradis yango na linga ka paradis lokumute ngaso na ko ti lola na ko tata na dumi menalo na lola pastor ndemvule betaki ba biso tozo tanga tozo pepa wapi papa Abraham kiende beko matana pala to kati na wolo kuna bango yo za na entre kondi mananga rai kana kota lola yango yo nalingi lola ba paradis nangi utolana so kureka ekatana ka to bambaka wele kaki wapi lola apese ba shema nalinga lokumute so moni passer la ngina tongo kombo mususu 17h a changer kombo
et comme 3 jours alati soutane 4e jour akomi na kombo keba danger na manchete danger koti na kati boni bomela jeune nzambe boy batu nzamba benga changer bango bakombo so zaika na a commission moi B et sili et était que c'est 3 4 temps yemuka benga ki Jacob Israël est-ce que Israël sera comme mususu à part ça comme mususu aboni boy Abraham so Abraham zaki Abraham abasi ama so boka na ngwana utawa wapi boni appel na bino ya différent donc bozo bimaka mibali na mibali na JGT ba PD place bokoti tala mukola suka bandimianga nite bate iso bache bana kiyungulu o nde bantsenge o mona bantsenge bate kolemba to moninga nzamba talanga esimbe te mafu asenga kobonga ta yo umero sali 15 o matakate yangani nala na carton na kitikwala opesi ngani kombe balana tala obi soko bangi bomengo wazoba beta calcule ba patron so mona patron nya kufa ba tia des cercueils na réserve bomengo la kuna kolo budget o mona wapi comment mo sombi bandako mo beti tolo mo la kufa ba luele sa de fête nyo sa sombati ati kolo kumo tikelina nani comment ndino kende li felo na bomengo ba betele tolo mais aucun de l'autre côté mamena mawa tikana za ta pauvre ba wolola nganze mamona kia forsaki yena mwasi basuki awa bana bakokola na ngate soki na kufi boke ne papa tatama se ba mama leki o azambamba kende wenze koma biteka te kongi onginda oh boniko alors bana makama mike kolenga pona vite o ya ke tombola na ke ville balati te balati o ala na toko na ponche bakolota te yonda kwa château agominga kana bana mama ezali banda Congo o mati avio chemical ngana mati balinière voyage te voyage o changer ba 10 $, ngaka ba 5 $ na ke changer pas changer ba aki na $. Na kosi o chembo na banki ngana poche atini na bombi $20 mkemke na tuti banki te banki foye ba calcul parce que siko zo zo mo masolo ba basi ya ndumba oninga ba ono pa sala nini eloko po ba basi ndumba be sa bala bato yebi vraiment na lingaka na ozongela chaque fois botu na ba question bana mbana so bo komi na calcul basi ya ndumba bo sala l'aise ndumba zaka toujours propre ndumba lingaka faillite te ndumba bike soko ya mopai akupangusa ndaku très bien tezanga kiteza ne bonga ndumba ko linga po mwana déjà tezangi mai akende kubwaka ngo musika ba mona te pe ko si c'est valeur ki mwasi na ye tala ndumba ndumba tala kana kitikwa la modèle ko tia chambre créoline solo moko senti que non o ezanda ko lala na kimi ponche na lali awa yo kama na loba ndumba tala mbindunde zanga musuni modèle tiela osomona ndunda na mwasi ya ndumba soka solamba alata na lamba baboyo ndiri ya mindele mais azana quartier o maidi edindaka yoka chela tembe o ya défi azokani nga misunite me yoka saine ka chia ba fosi za ningi o emoka legi mi faire aso belango na tonalité ndire mutauti voyage yo kama kamundumba zaka nango era zo baba zisu ka bendiro kwa suki abwaki tika kama zo mona poso bo malibalo landa ye yo masika makambuka ya pilipile bungaki diputa na tero ndire matange kufa kala ba réclamation moto na makala bimba bola nanga eza maafifi mwana mtazaki makalo tala limeki ndenge poli iya ngana bara iya no kimanda na linga rapport te tension yo mata na kwa na pompi tala mata ndimbo kosko na butu o pesa lokolo ndire mwana aniki lokolo moi c'est beaucoup pimele budget mama 50 € na bomba kala masi simba atreche le kigito na kopimelo nde chalere so mani mobazo pesa masi bambongo lokolo ekweyaki lokolo bamba na kola nzete ozana makama be moi c'est tonga tala na yebisa yo kanga moi si faut comme na temps oyo kende tombola lukela mbane zaka 500 francs pamba ba repassa ngo te bebaka et la maman sort là tu m'aimes qu'elle soit quitte bah c'est là papa ya il c'est là papa non non été oh batarupango on va tanga na ranki na papa songa boy ceux qui tembeluka pengre ka kanga et papa est-ce que longo les peng pour m'aimes qu'elle soit tika ka ba nomona transport azo tomba fufula masanga et la maman tinda ka budget mat yana keno somba mi bale kuna yokana ki secret ndena monika elamba photo fana to beta dialogue na tala ngo malamu c'est salamu
mwana teti totindi yako congé kende kola pa yaya olingi otala filme mingi yo okobeba afana ona dumi koya ne kominga apesa conseil yokanga pesa ba msu balala kate ere bongo banda bizi na mama ezofunga pa mama bangongi awa yo oyenda ko lelo très jida mama ofimba na mukongolo kwa mutakima kikasi yo nyama mwana mabe alingi evolution ndaku te kana sikina evolution ndaku oui na pesa ba shema yango mani ngaso na ke futa na ngasi chambre salote faut atika studio pamba ko tari dote so mutako te mukemke fungoli po tanga monika mbeto na kosoka na po kwa malala exact tapia catch isaka 2 personnes voilà pour batu bazali donc jeudi yani pe no kolala wapi monta basani kuto olala ça pas ba voisin basani baninga pe ko ya wapa mama Congo za mutala o mboka oza championnat moko faut timbela temps soko yebite okokola maboka nti ba loki onjo ngandi embouteillage Congo faut technique Congo za mboka moko 1 soko komi na bana 2 changer méthode comme ça sou bango tia milikité comment Congo soki na kokufa yo so bomana to tolesa ka bana bien tango ko sala pia ka yo sa sute ba ke congé na kolia mabe ba kokola nde ba kokufa kufa pam banda ka ndenge vie soki ne memaka bana soko zaki na tikata ko tsa bango sei poto chakula imbwa okabela bana poto zisusu mwambo sopi na kati baloli ko malu au moins na lipa desa ba korosisa te po kilo poto bebisi lipa tkali ofele umaka mukokoli moka atondi papa bomba ona ya chima okule béton 3 niveaux au 3 niveaux tipo quoi andole on va papa mai loko pineke kwa do mai obunga na pesa ba shema yo so moni mwana zo konda malnutrition mama lingilix na pesa kolana tala yoka vina websa yo soko bali mobile comme mobile na vidirité akokima yo to kobotso ebele mobile il faut même na vie so pesa 10 000 zotu to sandi yo mo ba papa fufa pembo yo linyango mingi mezo bomisa biso tande to komi 4 fufu na mona ki abandu na pesa ka biesa na mwindu te mesa ka fufu mo sa pesa mobile technique ya boy yo zo bato so mambisa ko na tala ki moko 4000 na bane ko kokate vraiment si so mobile saka na soutien mbisa kwa makolo nzamba pesa yo camion munene mimango malembe ti libongo wo bambisa ko bakomba na balinière basangisa kutu na ba makayabu so tsango ngongi bezaka mingi 5 sa imatate toka mitu wana soki 8 na ba makayabu wana mingi ba pepele makayabu suka echaka kisongi mingi yaka nango sala matembele bwaka na kati kanga mufini kumeko tsa pango dérangement so ekebe so la nzombo ezongi beso ya makayabu ka mututu makoko wana nini ko baka eza ba paya mayako kabiso ezate poso ba fongo ba moni dega bo sambwe nete se nalo bani kengela ngolo kwa sentinelle na kopani ba fongo la atala te usaka mupanzo kangi ebeli sa kesoma na lupangwa mama kukai bolamba mutalete mazotonga monde muninga lambi sone tungise na zolo monde muninga kena mexono ndambo ta soke sani po biloko na soke ebeli mingi saka na mabele avoka bolongo fotanga misanzu nzungu na bikabaka bosambwe pamba ene biloko mususu pimela bato tikala noner ke opesa valeur si esila yo lamba bwe na shema o Congo yo tala na opesa ba directive biyaya donc moi pas nanga na yamba n'importe qui te Congolais ça muto melisa kumisio o meme na bar asepelo kabele mbongo azui soko meme ka toke lia do salaire Congolais soko meme ka na ndako ato selele nyosa sepeli akotika moni bakicha pembe teva mu Congo koba orata la bola mosale ya ke kotonga suyo abeta katolo pamba talanda kunekuti malunga te ba Congolais pamoni ko na oloba na yo kozala ka linga Congolais pasa mona mboko kosale mabete mais na opesa conseil ko perdre confiance na Congolais mingi te ako traire yo Congolais ko ke cop bokemba na ye ba pese ko ba bianga na mutu mususu orazo ayo so to kena ye to komide lo kumu na quartier be bebi vomena ke no so mutalibanda na ya kana betra ke masolo na kabila ke pamona nga prêtre Congolais na oloba na yo na yebi mboko yo ndimanga oyebi makamna biso mona ngo pete ngana banga utakende église te
nga frère église ça ndé motema c'est quoi changer notre passe à pam nga to parler la langue yango te la ki sanzambe place batu bazate osa yo moko la ki osa nanza nanzambe nde to ndima yo oya lisanga miso batu surtout batu ba bi français ata tambola ka mabe ba pesa ka clôturer prière pour bomona que église ça na bentelo oui Makasi. Frère Kiki, tu peux clôturer? Oui, Seigneur. Aujourd'hui, nous te rendons grâce. Tu te rendons ça que comme jeudi. L'église ça a bien télo. Français les amis likolo. Il y a des bons sur mon thème. Le kuta. N'a pas passé par l'inga d'influence. Atteint en français, à comme en anglais, après en qui portugais. Oh, pasta. Trois onctions différents. Un message moko. Faux. Qui va passer mon kémi comme Daddy. Daddy, m'a dit comme Daddy. So moni daddy danger. Dans le banayo. Obi église. Pourquoi ka la pasteur Zaki na limemia makasi puis bazaka na mbongo te. Nzambe ko kama comme si ba pasteur ba to mbongo e comme lengambo. De communication nzamba yebani si comme si je moko ya opengwi sabato. Prière mususu suka na mutu na mutu. Comment ko kolanda mwasi tina ndaku Maria pese mbongo ebele na église comme spécial. Moi exemple moke bomoni sero. Bomoni sero. So sero banda sombi batela sombi bakite comme ngambo. A prier te kaka. Moni sero nzamba ko salela mingi. Pourquoi makambo yo? Bandi mitala. Na bana bino polele ba passer. Bo komisi nzambe pepele de fabikela munaye. Or ba to ataba talaka mutata ke na misala molili. Soka nginda tanga kombana ya nzambe. Mutapamboli nzambe. Parce que yo za na nzambe. Ote batu nzambe. Mais okumko landa mondimi lo kwa sije mususu. Na ndako ko benga na telefone. Papa le baki kotika ngo mwani bakosa kanzambe te omwani na bisa ke sunganga tala bwe babengana non o atinda ke na musala ebiti na kopambola yo nzamba to komi na suka ko traire yeto de fabikela muna ye pesa ka kilo mama na tambola makolo na kotia jamais na sambisa komba ko muki so na bien ete ezali tape papa lelo bandomo komonana boniko nzambe nyo sana ye ta mwana ninya livre papa na tasanga mbongo soki nzala na kolela na lopango ibanda osukola munoko na tyengo ngosengo ndoli shebino amasa damasi na ebelite me baolamba pona boye mukolo bokosana bolo bakeye balambaka te na sisi ndakufa valeur eloko ya pe bosai na nzambe trop bate ya likolo donc si je na oyi mutu mususu mote muso leka na te pioka nzamba sali ya bapambolinga na jipi na ndako moko mona mutu apesa azotala me nzamba asalaka nde boye kuta yaki mpa na nga tyenga mbamba na kotungisa tellement amerdenga na zwi na spécial so bayo nzamba asali wana siko mwapesa valeri